Become the king in your bedroom again. Miracle Supplement, Gold Kawa Cafe, 100% natural, beats erectile dysfunction, low libido, and impotence. Treats hemorrhoids, regulates sugar levels, prevents prostate diseases, cleanses the colon, liver, and urinary tract, provides instant energy, and helps reduce lassitude and fatigue after intercourse. Get yours now for the low price of £25. Contact us on the numbers below. En tout cas, c'est ma musique. Donc là-bas, il y a ma mission dans ton pays, ça y est, aux autres, comme il faut. Place nous, ah, ils allaient se souter. Ah? Oh, y'a qui? Allez, quittez! Polo, ça, on est là-bas, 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 vraiment. Qui ça? Et en plus, il y a des gens qui sont partout en Europe, dynamique, qui sont partout en Europe. Maman coquette, mon salaire est commis sur partout. Tu es commis en Suède, tu es commis à Paris, tu es commis à Lille, tu es commis à Bruxelles, et puis base la vie suédoise est toujours Londres, Angleterre. Puis on a dynamique Congo, deux ans pour avancer dans le colo. Bonjour mesdemoiselles et messieurs de partout où vous nous suivez, de partout où vous êtes connectés, toujours sur Congo Bololo, Congo Bololo, émission Nabino Bolingaka Mingi. Il y a maman Marceline Mido, autrement dit, Igwe de la presse congolaise, Mocha Volka Mokondi, Obazo Benga Mikolo, maman Marto Tshisekedi. Alors les lots s'est déplacé, pour moni, Eza Ndengeka Tosela Rana Studio, parce que les lots, Toso Yamba, maman Nabiso, Biso Tobenga Kae Mobundeli. Vous découvrirez tout de suite là. Donc, il y a un méchant qui a consacré à un téléphone à l'objet. Il y a un wapi à l'objet. Nini, on a relobaté. Yo ya kakaka. Donc, bisona bino. Donc, on découvre ma kamounine à l'objet. Abo, il y a un ma kamounine. Yo ya kolobanga à l'objet. Oh, mais ni neza koleka. Ya ya nangai ni neza koleka à l'objet. Non. Yo ya kakaka. Yo ya kakaka. Alors, on a longué mon sika bandeko. Na yeti awa. Kozwa Yaya Kuyalu Bakembisa, on a zo kere ko introduire, voilà. Za Yaya Kuyalu Bakembisa, Yaya Yenge, Yenge, Nebike yo e parabino bambote zalakate, le loto zana yo en direct, ya Congo Bololo, boni santé Yaya Rangai. Santé malamo Igwe de la presse congolaise, moto à volcan. En tout cas. Santé Kimia. Kimia Zali. Alors Yaya, olobi ozana méchant méchant nazo tuna eloko nini ele kolobi ote na koloba te ya kakaka yaya okati singa babi bale musika da wuti yaya pona koluka yo eloko nini zo leka yaya na ebike yo bundela kamboka na ebike ozali mama oyo zo dirige groupe ya ezalaka Congo d'Antoti la voilà. Alors na poko na lelo yaya to se déplacer poto yebiso ki otomboki c'est que likambo ezali mais na ebiko bundela kamboka avant peut-être banana ko expliquer biso kanda ozana ngo tolingi to tuna yo yaya makambo ezo leka na Congo
Touta ki komo na président Félix Tshisekedi oyo yozo kumisa oyo supporter mikolo yo prière ya munene uta ki ko sala mana stade de martyr ba pasteur nyoso baya ki wana bazala ki plein pona ko sala action de grâce ko ebisa nzambe azala nzambe na biso ko diriger ko tcha ko pesa nzambe a diriger Congo et puis ko senga pardon na ma benyoso oyo bakonzi ya mboka basalaki oyo bakomisaki bango ba mikomisaki lokola banzambe. Alors prière wana ya yakuyalu yango ndeza actualité kafu kafu na nera kosakana te batu nyoso basepeli ba chrétien basepeli point de vue na yo eza nini ya yakuyalu na mikro na biso matondo matondo igwe de la presse donc Yaya nangai ya nangai ilunga moyo za makasi vraiment et c'est on nangai bo uti musika bo yevo mati esika nga na bikaka yes. Donc il vraiment na komisi bino na déplacement bo sali po nangai donc vraiment ya solo bana Congo ya kuyelo bakembisa apesi bino ka bayenge ba losako na bino ba mbote bisika o nyoso kaka bo kolanda message o nini ya kuyelo zana ngo na mukona lelo na kanisa ya solo makambo utolo baizali moko ya ba makambo vuma na lingaki na sole pa na yo oyo ke president na biso Félix Tshilombo utso sala ya ba mensi wana soki ba ba mensi soki de nini donc yangwana omoni vuma ke epesa inga ikanda pambate ngai na kati ya komodi ya totila na lobaki nazo soutenir mwana mboka Félix Tshilombo na kanisa na zui ba problème trop na bato pe na zalaki parmi ba ba la la seule maman oyo na tombola ki loboko na nga na diaspora pona lobake totika ko loba susu mwana mboka a dégager to lobaki déjà Kabila dégage alors totika makambo ya ko bengana susu to loba susu na mwana mboka Félix Tshilombo dégage donc yangwana na tiaki pena apui na nga epa na ye pamba te azali mwana mboka na lobaki yango pe mokolo ona komona ki asali mabe na ozala pe la première ya ko telemela ye ki mabe ezali il faut ko foko loba pamba te nga nazalaka hypocrite na loba o wapi na osentir matondo eloko nini ozo reprocher ye mama ezali prière ya Congo prière webikaka Congo wana ba mobutu ba papa ngwanda ba bebisa Congo ba kunda makambo ebele mutu ya congolais esala ka susu malamu te yo moko kutu na mama te na yo osala ka tout congolais changer pona nini po ba kotisa Congo na occultisme ba kotisa Congo na makambo molili ya yakuyalu yo yebiango siko lisumu nini to mabenini o président Félix Asali pona ko sala action de grâce na nzambe o ya pesie pouvoir ingeta na ebisiyo lisumu na ebite sokeza kawa pipo sokeza ki lisumu na katsane ba politisye ba sala makamo ba osa ba kongolete donc inde bazana ba ebike masumu ezaka ndenge peuple kanisela kati donc ikanda nde ezali na sens ki ya komona ke ezana ba kolo mabele otokokyo respecte na mabele wana atant ke president pe na mona ki ye ke moko ya babilo ko epusa ki ngana soutenir ye apesa ki mwa muke valeur ya relaxa bato ke ninga ke na okutana na ba chef kutimie ya bamboka ebele bele akutana ngina bango donc komona zolo ba ke to sambela pona Congo prière de grâce pona Congo na ebisi yo babilo ko wana ezali moko ya babilo ko ebomi Congo et bomi Congo likamo ba prière ba prière ba prière allez Yesu so ye na système wana ya ba prière ya ko lalisa sou peuple na bozoba hein ata na makamo kagame asala ki na mboka na bango na Rwanda azokanga tous les églises azokanga be église kagame o bango nyoso balandaka idole na bango azokanga be église na Rwanda pamba te a comprendre que ce qui est dans l'église ezali ba jeune ba progresser te parce que ba jeune nyoso ba koma kaka église o leke ba kenda ka bilanga ba kendo luka ba koma ko kanga na ba chorale na ba nini donc biloko wana ezali moko ya biloko ezo bebi sa peuple motu alors kanda nange ezali komona que président de la république banda koma ki wana et loko mususu ya zo sala o leke prière ezali au kansayem ta memi prière libo so donc azoy bateke mindele ba colonisa peuple congolais ba siècle ba colonisa biso likolo ba prière ale yesu so yeli biso ngoli so kansayem ta ni ko bandango donc ikanda na ngisi kezali yaya kuyalu batebele ba kotala yo ba kokamwa na ebike yaya na ngai ba kembisa na benga kio na lobi yaya eza na ndeko moko abengi ngai alobi mama Marceline soki nzamba linga banda kupinir akupinir yo na yaya kuyalu mais pona la kisayo ke kanda ya nzambe ezali alobi yaya kuyalu na yo alobi zaka na basi mibale na diaspora o nzamba pesi bango mission pona bitumba ya Congo mais bashango mibale bazali yo na yaya
Mais yona ya yaboli ko tosa maloba nzambe te. Yo ozobo ya ko tosa ba prophétie nzamba zo pesa yo. Et puis dede ya yazobundisa kombo ya Yesu Kristo. Azobundisa nzambe na biso. Alors nzamba lobi va frapper yo maman Marceline fa banana yaya dans 6 mois yaya kolata saki. Ozobanga te yaya olata saki. Ye lisusuka na maman kamboyo yaya. Commentaire nini na ebisaki yo na lobi mutu moko abengi alobi okolata saki dans 6 mois nzamba ko bano frapper na nuyo po alaksanga kanda. Bon, en tout cas, Congolais est libre ya kokansa. Oh, ya moni, Congolais rêve na ye komaka prophétie, rêve na ye komaka na ebité, ba rêve na ba ndoto na bango ba komisa ngo ba prophétie. Donc na ebité on ba bengaka oh ya nganga molo ba faux débat. Donc na ko landa mutande wana te pamba te na ebi kutu te so eloni na ko répondre muto wana mais pona makambo etali Jésus. Na kansa so bozo mona ba banani ba mikonzi na biso lelo bazo potana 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 na kata so yebi bango nyoso ototaka bango nyoso bazana likolo eloko ezo dirije bango nyoso moto na ndenge na ye eza kombo a Jésus parce que si c'est vrai que kombo ne za vrai oya lobi kinga na telemelaka so eza kombo pena yango ya kombo ekoko porter biso pe na Congo donc to mona président Félix Tshilombo na ba pasteur Mokona ba Walesa ba Mbiye so ki banani bazo fuka melaye mais yango na temte ko changer pour comme président Malonga nani Moïse Katumbi ayela biso ba prière à midi donc eti akoki pe kokota te na Congo bazo kambika e kaka bangone so baza bata bon nom de Jésus. Après nani Martin Fayulu aseli biso ba campagne évangélisation a ba Bible na lipeka. Ya munene ya Bible munene na ibite soki bazaka ba pasteur pour ba reva ko sala pasteur na vie donc to ba olinga ba koma ba président pour ba koma ba pasteur a même tes rôle na bango te ba rôle na bango za ya ko teleme la biloko na basala lokola kagame ya ko kanga ba église mais to comprendre te aliénation o ba président o ba mikonza mboka ba oluka ba mema na Congo donc pour na nga ezali ke ba yebi au nom de Jésus l'axinine. Bato ne ba yebite soko au nom de Jésus l'axinine zane peuple. Papa Ngwanda azalo ko na ebarati est-ce que zaka politicien parce que ou bien zaka ex politicien ya Congo mais le loi koma ko pasteur parce que zama kasi na Bible mais même ta yebi soko ngana na yebi sa peuple congolais. Oh non sto landa ka bato wana na sima. Bato wana bazana bango ba yebi kombo au nom de Jésus on est peuple moto yebite au nom de Jésus na Freemason na bango iska ba kendaka donc il s'agit prononcer ngo zana kati au monité yango na ba soutenir ki ba banine o esalama ki na l'air dame o e pas e zika ki na France l'air dame donc votre dame quoi o e pasuka ki chrétien o e pasuka ki sokpe zika ki o ba bimisa ki ba mystique kuna na kati satanique o bobenga ka bokoko bondoki me bondoki ya solo ndi yangwana o mona ki ba mikonzana nyoso moto la mutasa ki lokola moi asa lokola pe mawana ndenge na parce que ba peuple ne muta comprendre na kati peuple za faible en esprit azo comprendre le côté ezake ba kangamela na biloko wana isa jolo ba gege donc yangwana sika ba kota ka ba obligé yango eza yangwana kibondoki nde yangwana kombo ya au nom de Jésus yango mona batebele il s'agit ba bondise na butu alobi Seigneur protège moi na la la bien na la muka bien metanga otsaka mutu na mbetu a la muka ba fininga na yuki passe mais yo avo la la lobaki Seigneur a protéger yo mais comment ça fait tant ki susu ba bando fino ba ndolo ba susu na bela ki au nom de Jésus mamona la muki odo c'est que Jésus nga zaki wanta yo benga ki parce que yo avo la lobaki protège moi mais ce ko a protéger tant ki la mutu wana koti ki a fini yo a po bimiso lobi au nom de Jésus na biki mais ça qui est mtafina qui donc non le bandimi ba congolais boye baké au nom de Jésus yangwana ndezali et loko ezo bloqué peuple congolais yangwana ndezo bloqué biso pona to fungwa mana mboka na biso yangwana ndezo mtezo bloqué biso ceux qui batou ba comprendre au nom de Jésus wana yangwana mteza blocage na biso et sika peuple na biso abanda ko fungwa ma ba mikonzi wana ba osa biso ba je oya oya na Bible na lipeka oya koya gege oya koya to prière o mukonzi na biso yangwana telemeli lelo aye na makambuke prière de grâce chaque année basala babilo kwana to mona be communique sala makala et porter la bisoni na Congo ba mort bi bembe ba morgue ba souffrance soke zaka loko ke batuno so basangana pona basala ka prière et ngoko porter biso quelque chose ni tozwa guérison na Congo mais Congo za na souffrance moto no so na Bible na maboko ingeta ya ya kuyalu poto suki sa parti oyo ya ya kuyalu na bokoko pe loko ni na malonga bokoko epesi biso bokoko yo bele la kaya ya oto lukanza ba bokoko kindo kinakati motema mabe na kati nyoso ya mabe
ba chef coutumier ba kamata ba pouvoir nyonso ba pesa tokeye pa ya papa na biso longi ne mwanda semi ba teka ye bino nyonso malgré mutu la mutu osale la bokoko ngo na ndenge na ye e memeli biso pe lo côté mais bokoko banga nzambe te parce que ya ya kuyalu ndengo za nozo pe meza pona nzambe surtout ba tuloko bino pena yesu alinga ka bango makasi potango ko bongo na mutema ba te belé na simano ba obongo na mutema yaya ata yo boy mais nzambe wana muta pesi biso mabela Congo nzambe wana muta zo pambola ba chrétien oyo za ko boya nzambe wana za ko bikisa ba ona ba maladie belé bino na bokoko bosali nini eloko moko te yaya ko lo banin parla matondo mingi na kanisa bokoko isali eloko te po bokoko wana na Congo basi ba nyatango yango tozo mona toza na batu lokwa so tolobi batu bakanisa bokoko ezali nde batu baloba na nga bokoko ezali lata nzamba la kanga kitambala na mutu donc ba signe ya aliénation parce que nga yo tina nga ya kuyolo lata kama bien niyo mutu bokoko mba fo lata bien parce que na lata lokwa mame lokwa ne ba yela biso ba ritme ba mame lo lati roba mulaiti na makolo ala kama ti kitambala kangi na mutu me ba ndumba ozomona donc ya wana ba balinga kasiko ba zwa ritme wana ya catholique ba yena ngo na bokoko il s'agit muta koma ote ya bokoko lati nzambala me ko copier ka parce que nzambala yango na te bokoko eza état d'esprit eza oya kuyela na ngona mutu parce que na na mayela ki bokoko nanga donc na na sagesse ancestrale bokoko obino bolo ba ke bonyata to sala quelque chose to sala pe lo côté Congo eza dominé par ba religion ya bapaya mboka na biso eza dominé na ba religion ya bapaya yo mo zomona ba mikonza mboka ba zoya ba ola msa bokoko te ba pas si tellement le ki to mboka ezo lia bien te yango ba zo ba konza mboka mso ba oteka ba oteka bango o ba lobi ba chef coutumier ba komi na bango ba miyibi ba komi na bango ba lokoso mbo parce que pas c'est le qui chef coutumier ayebi bokoko me mutoke no koluka ye azate mutoke na ikaka au nom de Jésus soko zo bela ba lobi ko kenya na na ko mona ba ba tuana te ba tabokoko te kenene lobaka au nom de Jésus ko bika yango moni sika pas c'est koti bato ba yebi misana ba mo yeba salongo malamu azate pamba te au nom de Jésus muto e koma o dominer bokoko ezana force bo pesa ngo force te bokoko ezani e ya lokola Lumumba Lumumba wa bunda bitumba ya solo ba politiciens na so ba ko sala ngote andima kufa po na Congo politiciens ni na bango no so batonda nya tolo bana ngwanda bata ma bana kala bimaka te so solution ni pezani to yeba kate ayebiye kutu mutone zali papa chichi ba bananzela moko ba makam na bango meti le loi zana po a manipula kaka ka peuple a manipula ka manipula ka oyena ba ono so batikali yango wana siko bango muto bazo tonda wana po ba baby saka mitu ya bato ale yo lo ba boko ko zo se loko te boko ko se loko ni ba politiciens na biso ba lingi boko kote bango bazo kumisa na bango ba au nom de Jésus c'est quoi boni boni yo banda ki ko soutenir na ebite yaya est-ce que zo soutenir ka Moïse Katumbi ou bien bwa ki sa ye poto mona penda ba video mususu to bituna yaya longwe to azaka na Moïse Katumbi bon ya kuyalwa soutenir kané na lobaranga na mama Congo na pona politiciens nyoso nga na luka politiciens ko travailler bien pona Congo politiciens o nyoso za na souci ya Congo na ende ki nga na oto na souci ya Congo parce que batu musu ba yebarte ba mona biso bo ba ojije biso mabe mais nzuka ne ba yebite ba musu lokwa biso to lelaka o ka pendo la muki na to ndi o leli matanga ka pona passe ya Congo nde na zabo na ko kotala ba réseaux sociaux te po epesa nga kana parce que ya rien ne marche et loko moya spécial des ateka ba bêtises na ba bêtises nga na soutenir mutu nyoso oyo azo ona muni za na idea kitoko ona muni ah pana ye nde na mona Moïse Katumbi so na longoli makamona yeke o il est chrétien catholique na longoli na tsona mopandi ah tambo sana makambo ya ba politique soki ba nini ba nini na yona soki ba chrétien catholique je suis chrétien catholique nde mo ba ono so bazoya na idéologie ya Jésus pambate ba yebi ke peuple akanga melane wana eza na ngo stratégie po ba benda peuple po peuple za te maliene spirituel donc yangwana yango na moneki a part wana ana makambo ya bia kokosa la po na Congo yanga na soutenir ki Moïse Katumbi ozo soutenir yeto te po to yoka ki ba vidéo okoma ko chaye musapi boye opanza ye na ndenga kosakana te ozana yeto mo muteme zongi si metan ke mama te pobe mezala ke nga na zakarialis nga na banga moto te parce que na li ambonga moto te na vivaranga moko donc ce qui s'agit ma beza na lobango ce qui na munu zo sa malam na soutenir yo na malam na memilo mo po na nga mo 10 personnes balandaka nga pe ba pete tam so ba kokota pe ba soutenir yo mais to na moni mabe na lobaka parce que na za hypocrite te na ote ko loba donc c'est ça exacte ke yo ko soutenir nga na soutenir so Moïse Katumbi le loi telemi alobi ake na Congo Félix Atiki makamo zo linga sala wana so ki dictateur wana zo linga sala akoma asala ki dictature hein azo sala ngo na Congo mais boye bate nga nga ye ko lango soka koti si Moïse dès que ba papa Moïse est bien to soutenir Moïse toujours to za simane pour to soutenir mais oui
Mais yo kumisa ki président Félix a batu yon so bazo kumisa Moïse na yo Moïse na yo a kota te melelo a koti ya ya bayambi peye bozo ndi makaka te yoka Félix aza président Moïse ka tu mazo kende te po ko ma président ezati te yo yebi kenga na zo reconnaître Félix en tant que président na kaso yebi ba vidéo na sala pona kokumisa ke asala malama travailler malama pona peuple mais ezaka te ke président koko travailler kaka yemo kote sans aide. Ce qui Moïse a même le soutien, pour soutenir soutien par rapport au président Nabiso pour travailler ensemble. Dans le sens où on a été question dans le lobby, il s'agit de soutenir ce qui se soit soutenir, il a même soutien pour le peuple. Tout ça, on a été pour soutenir, on a été pour soutenir Moutounion. Mais moto on est dans un kilo à soutenir en tout cas n'importe quel peuple qu'on base à terre sauf peuple qu'on est dans la diaspora tous à cent donc il s'est tant pour ça base pour Martin Fayulu mais qu'est-ce qu'on a qu'à contrer pona nini yaya ilo konga pela tu na kanga na lobaga ah yango yaya zaka mwana lipasa oh abota ma lipasa pose un peu compliqué batu yo lobi 78% ya diaspora bazo soutenir Martin Fayulu yo boya ke pona nini asali nini ye wana pe bible na maboko azape ko réclamer vérité des urnes ndepe batu baloba na nga Martin Fayulu yo boya ka epoko parce que ye pe azana bible Félix ikutu bazo simba ke mutu pamba ba bénédiction na bazo botola nani mutu ka azaka mungala solo kaka Jean-Pierre Bemba ye na mona na makama ba bible wana te mais si ko le problème ezaya Martin Fayulu batu ba comprendre ka te bi congolais ko nga na ba congolais aza fo ba travailler congolais mutu bazong se congolais ou bien ba bandela congolais Congolais, boye baki to na problème ya ba Rwandais ba côté la biso na mboka, ba Rwandais to boto mina bango to koli na bango ba masa na biso ba ninga na biso. Tala lelo ba baye biso bi bazo saka na biso. Mais siko ba génération ya ba koko na biso, boye biso botie Martin Fayulu président so ezas ko ba bituma to ko mama banane. Mais na ba Camerounais, est-ce que bomo na kangote? Hein? Bon comme na bituma na ba Camerounais parce que moi ça Martin Fayulu za Camerounais 100% Camerounaise 100% mais corona zo mona ko ta mona ngo pété toi na guerre na ba Rwandais ali bo banda so guerre na Cameroun kasi tout temps yebi ke moi si muta botaka mama Camerounaise a komi président na mabele na président na mabele na biso mais na yebi sibino na yebi te so bolota ka biye botika na ba rêve bo me kana ko imaginer siko président Martin Fayulu na mama président Camerounaise siko botala Congo 5 à 10 ans botala ba Camerounais to bandot ba Camerounais ne to bando tout ananga na bona nzela hein est-ce que beaucoup pensent tenga sona ki Martin Fayulu nanga na lobaki na soutenir ka président Félix ou bien na soutenir Moïse Katumbi na lamuka parce que lamuka ngou déjà za biso bana bakoko muto kréma kama lamuka ba yiba on pa na biso parce que biso to lamusa peuple na bozo ba bino bokreka lamuka bo totiki la bino bozwa ka bo sape ezo sa pété parce que biso bana bakoko muto loba lamuka na pongi ya bozoba sikoyo soutenir nani Félix ou bien soutenir nani Moïse Katumbi bokanga na bino ensemble Bemba Moïse Katumbi Martin Fayulu tika makamo lo boko ma président soza pa na souci a peuple kanisa moi sino za na lo balinga la te eh biso to so mama président za lo basu linga la te ali soko to koma na nyina omundo ko ba ko ya ba nani ba Camerounais na mabe na biso me juste bo tia biso a peuple congolais même atana lo ba o kanisa te fo ma biso yo boya ye ka pona moi sa Camerounais réseau musute ya ba réseau belé oh Rezo kapona wana te wana peza moko ya monene na makambo ya mwasi na ye aza Camerounais to lingi mama mama Camerounais te aza la presidente na Congo après na bakama ba bible na maboko ba nini donc tout ça pe nani père spirituel na ye Kagame soki nani donc tout ça wana père spirituel na ame yaya père spirituel le Kagame Père spirituel na uta ba côté kuna ba Rwanda. O mona te ya zaka chaque fois soka linga sala kaka réunion na ye ya makamu na ye fuka plaster moko za la wana do na mona o anga memela biso na Congo politique te manga memande église. Alors que bino ba politiciens bozana po bo protéger makama ba église yo sala salité na mabele bino ndisko fo bo za wana bo kota makama église te. Bo tika ba pasteur wana buzo ba sa buzo ba na bango bino bo beta politique comment est politicien kaka na Congo comment est politicien kota mulaka na Bible. Comment un politicien qui peut se discours dans bande na prière kaka ba congolais mais aujourd'hui c'est beaucoup copier ba mindele comment mais Trump peut to mona qui est moment d'élection aluka ba pasteur aluka ba prophète Trump États-Unis Trump azali benani président ya mukiete États-Unis azali grande puissance to mona ba prière ba loba ba prophétiser que Trump nda koza la président ya États-Unis et salama. Mais si vous avez des Américains qui ont des gens qui ont des gens qui ont pauvreté, qui ont des gens qui ont des créateurs, qui ont des gens qui Donald Trump,
Azaki na ina stratégie parce que yé pa bondela ka yé zaki bitumba nana ni Hillary Clinton na yé Hillary a yélé na makamba prière parce que bonso ba politicien ba yé bi ba jé wana ba yé bi ki peuple ka ngamba na kolela parce que bango ba boma peuple bango ba olia bi ba otonga ba villa ba olala kitoko mais ba peuple nous ba komisa ba ba tapasi et ande mona ba pasteur o mona pasteur tala ba ba voiture kitoko ba safa dume ba peuple ba ndimi na bango ba chemise elemba ba mawato donné moko na ba politicien ba comprenant na bango ke peuple africain ou bien peuple parce que tel bi majorité mingo to trompe a c'est les prier ki ba africain po ba tondi na kati ba africain na ba Europe mususu ka ba dit les États-Unis pour ni religion pas mi konzambo kabi pas ba politicien ezalaka stratégie donc trop pas ça là qui on peut benda ba chrétien wana na ba musulman wana a benda ba voix na bangwe koma pa na ye pour casser Hillary trop pas ça mayele toi ça ko ba président na biso ba pamba dit trop pas mayele akoki ko sambelate akoko sambelate. Alors ya ce qui au lobby au basi ya ba conseil bon au loba nini na bato pe balobaka o moi si ya président Félix Azarwandez oyo kaka yango ozo kanenge baza ko loba loba wa balobi kuto akenda ki kozwa bana ke ko adopter bana na Rwanda batu kuto babenginga na lobela yango te parce que zaki fausse information metambolaki si ko côté président Félix au loba nini po ba politicien belé na ba journaliste ba osala ba émission ka za Rwandez. En tout cas, eloko nga na yebi aza mwana kine omoni kongola bomaka kongole na yebi so lelo ndi singa pe boya ku yalu na ko ba pe na 2023 pe libaya president na ko ma Rwanda na ndenga doki otomona yango na kongole akoluka po mobutu pe aza ka ne suki centrafricaine suki eloko moko boyi doki kongole yo kite ba bi pe Martin Fayulu sénégalais. Il peut être aux arrêts solo. Donc, Yangwana, Congolais, Azabongo, Congolais, Azabongo, Mama Denise, Azanaye, femme congolaise. Donc, Azanaye congolaise, Makamoba, Isawana, Koutosina, Lobela, Kiangoke, Ezaki, Nongoba, fausse information, Kia, Olobaki, Azozoa, Banaba, Rwanda, Tomo, Nabiso, Bangote. Peut-être que Nekika visite, attend que Moutamo, Akuminambo, Kamofa, Luka, Asalamoa, Combo, Asalamoa, Marke, Asalamoa, quelque chose, Boba, Lobele, Poupa, Moussouba, Ebarate, Moukonzata, Mola, Nangonga, Foba, Lobela, Yo. Asaka, Loro, Mogale, Bangongi, Bazu, Babanzolo ba donc il y a un aspect ça force c'est ça il y a kuyalu bakembisa na kacha la muka c'est comme si Martin Fayulu na Moïse Katumbi mwana mboka bazala malobeke seni Moïse aza prêt ya ko soutenir président Félix hier azali ko alobi ke non bango ba ko travailler en tant qu'opposition républicaine mais Fayulu vérité des urnes yosko zawa na des groupes oyo pour comme bazolo bake bazan ensemble mais malobeke seni tomoni pe papa Jean-Pierre Bemba. Il n'y a pas de avancer tout le Congo. Il n'y a pas d'éviter que la vérité des urnes. Au cours de la commentaire, dans deux minutes. Je suis bien, je suis bien, je suis bien. Ce qui vraiment ya solo ba politicien na biso na ba congolais au Bolanda ya kuya lo bakimbisa ce qui ya solo au nom de Jésus Bible ezalaka forma eloko ya solo ko pesa pi fwe bandana na kasaba au ba Bible yango tobo finga kanga boloba kina lima te failu te olingi boete olingi boete mais ce qui a solo bible za vraiment nguya tongo zo sima quand même fosa na bolingo tongo monike moko muta komi mokonzi buyuka na bino zo pa au nom de Jésus na chapitre bo balobi na biso linga moninga ale to mona penanga pena ya ko yelo bakembisa na mona pena Martin Fayulu na moni pena Moïse Katumbi na moni Jean-Pierre Bemba na moni baone so bakanga mi ensemble bakie wa pepa Félix Tshisekedi bazu verset biblique ba fongoli balobi yo muto zawana to soutenir yo mena 5 ans to kotsa biso no so mabaya to yeba so yo muto longa ngam na okoma wana olobake en tout cas basale livre ma parole ngonde baloba pena ke bible zo senga bolingo mais muto lokola nga non mon abino na bino bozo potana na par au nom de Jésus kokam vraiment par au nom de Jésus bozo bunda na bozo potana bolingi victoire ya moninga te est-ce qu'il y a solo bozo te ya peuple malam boke e prière et ceux qui prière de quoi hein est-ce qu'il bozo te ya peuple wana malam Martin Fayulu zala reconnaissant à longue église ou bien à longue église depuis président Félix église à longue au mona kati ya motema
Omo na kati ya motema bolobi ke ale peuple pas zo landa ebi soto limante pona ya tambola kana bible ya zo sei la biso ba campagne évangélisation sikoyo a longo église po moninga komi menga na motema malamo na za ngweza lokwa balobi mamido yokoma awa mama Céline yokoma anoba o muto nanga yokoma wana kwa msana ebi ke to yokana biso bi to kobeta pe mama solo akati yo lokwa yokomi na minute yo comme ça to beta na mwa muke comme ça ngana kokoma. Parce que Félix azana posa travailler kitoko mais ce bazoli ngande ko soutenir yete ale yangwana sikwe ko mobangi setia ko mosala ba campagne évangélisation yepa ko ba prière soki de nini parce que azape na besoin pa chine susu peuple wana oyo ba marte failu ba chine omona donc marte failu il faut la reconnaissant envers Moïse Katumbi parce que Moïse Katumbi mutabimisi ba mbongo pona ko sala ba campagne mais peuple ayebi angote ngana ko comprendre te peuple congolais ki ba jet privé peuple congolais ki ko linga marte failu obo Moïse Katumbi. Mais Marte Fayulu c'est Moïse Katumbi. Ce qui Moïse Katumbi était Marte nga zo bambongo wana wa passali ba makambo wana nyoso. Moïse a do salati a komolo bana lingala obo forsa lo balingala mutalo ba ka swahili. Ala komolo bana lingala pa kuna natindi muto nga bo vote ye. Mais ye mutasali ba makambo wana nyoso na bambongo na ba force na banini. Mute mama be. Na lobbying mama na nga lobbying abakasi. Lobbying moko emona na kate. Journaliste nyoso na ba français na mindele na ba américain. Ba comme ko tsa po po na la muka numéro 4 alende sika peuple zo ka mo peuple pas huit numéro 4 metango simbité siko to yo kana to sande mususu bino batamité mama la moins bino bato bolo ba nom de Jésus sauva ka botala bangwana na ba bible na bona maboko mais botala ki motema mabe aliko yo ka moninga te moninga pesi o pa kende me yusko to ya zo ngo tsindike akoya est-ce que ça normal ya ngo to lo baté. En tout cas, yaya o question ya suka pona ko suki sa. Papa Ngwanda to utaki komona basango basali déclaration ya makambo Congo po ba monique tozo avancé te. Papa Ngwanda asali penda émission ya iner pona ko critiquer basango alobi koma bino basango boyebi vérité que président Félix Tricher a gagné l'élection te me boza bato bosale la Nzambe o le bolo bana ye ke déposé démissionné bino bozolo balisuso Félix boye me ka koluka ko avancer parce que toza bloqué peuple aza ko avancer te na mukuse na lingala facile papa Ngwanda a telemika kana bible okolo bale nebisio papa Ngwanda ebi mawaka pona ba congolais mutuka papa Ngwanda e falaza azwa pension ngasi na loba ngo papa Ngwanda atika kama loba pesa ka ba gene. Papa Ngwanda opé manayo parce que à chaque fois que lobby pona nga muto mayele lokola ya ko na muda ngo ba bêtise parce que yo ko critiquer jamais ba nani basango wana po yebi ke bino no so bozali fufu ya mbadi moko donc bozana bino fufu ya mbadi moko muto na mutasala ka par intérêt na ye moko yo pe papa Ngwanda lo bela par intérêt na yo moko parce que ezana ngo ba parole ya basango wana te muto ko longola Félix pe yango muto ko tia Félix donc na basango na bino no boza bata mbadi moko donc yango na papa Ngwanda ko lobate oko lobate parce que na ebite so bato ba comprendre fo mona ke peuple a comprendre ngate papa Ngwanda ba stratégie e sali ba mbule belé hein bando bata mina kata mai papa Ngwanda lobby mona ka papa Ngwanda papa Ngwanda ti bokozo do ka papa Ngwanda kufi siko ba stratégie no tout ça le côté et ça désordre siko za ki papa olinga ka kimia ti ka Félix a travaillé tranquille. Si Félix a travaillé tranquille comme ça, pour préparer ce qu'on a fait, pour que le mouvement pour soutenir, à la prendre soit travailler ma bé dans 2023, pour dire que l'obé là, ma camouille, Liban, Libaya, ou bien, ce qui n'est pas, nous avons dit que tout le monde a fait Félix. Mais si vous avez fait 5 ans, travaillez bien. Nous avons travaillé, nous avons fait un peu de boulot, allez, papa, nous avons fait un peu de lobby sans effet, papa, nous avons fait un peu de lobby bien. Nous avons fait un peu de lobby, nous avons fait un peu de lobby, nous avons fait un peu de parce que le peuple a tellement bouleversé. C'est pas ma cam na bino o nyoso bino na bino ne na bibo na bino ka fufu amba ya mbadi moko lilo ba suka yaya kuyalo na ngayo na lingaka mingi bakembisa na lingaka kombwana bakasi lilo ba suka ezali ni yaya kuyalo lilo ba suka ezali en tout cas ba peuple congolais na ebike mingi le ba yoka nga ba zo ba choc na ba bo mesana na ngaka bongo il s'agit ko melo melika ka parce que ezali vérité hein vérité za ka pasi pour écouter moto mais mensonge le kota ya wana bo adora ka ya wana lobi na bino bato amante failo bo ko finga ngai bo kanisa nanu mo sa amante failo za camerounais za master na hotel congolaisité siko bo kanisa parce que boza tellement ba mémoire petit bo kanza moto ndengo na so ka komi président na Congo alors mama présidente za moto ta Cameroun
si qu'on a habité bas Camerounais on est basé à Kamanka musoma que ni tu bandes sous guerre contre bas Camerounais naba Rwanda le bas Rwandais notre société surtout que l'ingala habité ya yo habité la musinga peka si qu'on a la muki ah bon la mukapi hein omoni igwe de la presse la muki alors on décoyo tika sentiment tika qui fana kuiti qui fanatique wana zala ngoya buzobo omona musikate botala musika aza moto ta ko ma présidente mama présidente na Congo akokoma mama présidente te mwasi wana to yebiete na Congo botama na Congo te nuso ba passe to moni na ba Congo hein de tingana mwana chango ba muyi basili ba mani nyoso wana mama na yebion to yebiete so auta falaza mtu moto betela ke ba masola quartier na biso mama présidente mo boza côté mwana na baninga na côté. Si vous yeba na côté na bon na Cameroun. Si vous tourez sous kawabi na ba Cameroun na kati amboka. Bon mon alélo pas zola tilabino. J'ai pas moulaï na makoloti na c'est. Allez bon kanisé pena mutu malamu. Ma kuzo tous les Camerounais ba okoma ba Congolais. Bon le balabon pelo te pour maman mutamema. Yo kasi président. Yo kasi Félix mutawa me mamboka. Mais ça maman Denise. Moi si nde mutabota ka moi si mutamema la charge. Si ko mante fayi le président. Kaka pa tamou la ba pese ke ka ba titre. Mais ya o bando zala dirige. Po zala kape dirige par moi sango déjà. Allez si ko moi sango nem tako dirige. Biso si ko Camerouna yo benga na Camerouna wap. Si ko bon mekana o kansa. Ba Rwanda to koti na ba Cameroun. Mais yangwana hein to komi na guerre ba Cameroun nde koti ka sentiment hein tika sentiment raisonné finga nonga pona yo ba na vivre pona yo te oyoki finga ndiko munde ko kanisa ka mina yebisi okaka nga guerre na ngezali ke peuple congolais fungula miso ba konzi o ba baby sa biso ba konzo ba baby sibino mitu na ba religion na ba messe de nini président Félix atika babilo ko na ba ekimini ke salama ka fale ba mongo za la te na Congo fale bi bembe za la te na Congo me ya bi bembe mi kono so ba ba kufa par nom de Jésus na ba bible na maboko donc yangwana message ya ku yelo ezali ke tika ko za la fana kuiti ya ko soutenir ba président wana so ba politicien wana to bunda bituma na biso ya bana Congo bo soutenir na bino ya ku yalo te ya ku yalo na Congo pe na mama Congo to la musane bo biboko ko sala ka te boko e sala ka meto pe sa ba force te yo na 2023 pe sa candidature hein mais oui bien sûr en tout cas yo za nan ben so nga na pesi so yo pesi za na ta la le rôle de gano jouer député yo faut député na député wana kiti singa yo hein Premier ministre. Ah, premier ministre pose à basi na basi hein. Premier ministre de Igwe. Bino mo ebika Igwe nga chofaka. Siko ye premier ministre basi bandeko. So ko no ko na mutema malamu ya ko pesa chance pa ya basi. Ole ke ya ko pesa ba tata na bazo echuaka na ba bunda pona mabumu na bango. Ba vendre ba aussi bino ba Bible ba lobela bino ba prière du matin du soir po ba panikise bino parce que ba ebike majorité na bino bokanga na kati ya église. No ye bisa bino bandeko bondi melanga. Ba kosa ka bino po ba ebike bokanga mina ba kati ya église bondima. O kaka to sambela amen. Ebi buta ebi singa lobi hein. Na kutu ba te ebekolo mususu ba soutenir président Félix par rapport ya nenga lobi makaba ba prière. Mais ba africain boza bloqué spirituel. Hein, boza bloqué spirituellement ya ngwana zomona ke fobo soutenir makamba nde ngwana. Mais nzoka nde ya ngwana temte ko changer Congo et loko ko changer Congo ezali politique ya kitoko. Politicien moko ya bien a telemisa bilanga na Congo a la musa kiboko ko force basa ila bisa lo bakutu keto bano sala ka ba mensa ba Lumumba kimpa vita kimbangu chaque année to la musa ba force e basé belé ba prophète a Congo wana ba Lumumba na ba bunda vrai combat po na Congo ndi mia kufa boko boma ngame na lobi non basa le makapo boy ko lo ba oui politicien ni na ba uno so bazana okoka a koko katé pour se sacrifier pour na peuple mais ba bazana pour na mabumu na bona bana ba bazwa ka ba budget ale bana peuple a soutenir ka bango na souffrance. Yes, merci beaucoup bandeko bolanda kibiso ezala ki oyo abido bolinga ka mingi to utaki koyamba yaya kuya lubake mbisa boyoki message ya chaka mai na munokote commentaire ko sala ezalite abimisho ezaki na kati ya motema na ye bo s'abonner très massivement et puis bo like vidéo bo partager nzamba Congo apambola bino. Merci beaucoup, un grand merci aussi à mon gros bébé le grand juriste Akimido. Bisous bisous, à la prochaine. Bye bye bye. Que nazo ke notika yaya après biso to kende na bon salité. Mbuta mafuta balobi le bogar na biso mbuta balobi mobali yaya kuyalu ba bisou bisiko zali et puis bana ya to tadia
Congo dia toti la bisou bisou la liki bino bigi. Bambuta ba yenge na bino nyonso ba ono bolinga ya kuyela tsa bino pa na kata mutema. Ba ope bolinga ngati na baboza obligé té bolinga nga parce que batu bazé belé ya kolinga mais yo kande message. Kolinga ngati yo kande message. En tout cas mbote na ba ono bolinga nga ba bolinga ngati likambote to mona na bino na maté ko ya mbala sima. Et puis la bonne sanité les soldats, les soldats inconnus. Ijembo, ijembo la bisou, bisou bisou. To mona na bino prochainement. Merci beaucoup. Bye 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 bye. Voilà. Yaya, tout mon ami. Merci beaucoup. Merci na koyana bino. Problème té. C'est peli makasi. À suivre. À suivre.